It's good to have a friend, but it's a blessing to have a faithful friend. Jesus, you're the faithful friend I have in the intimate part of my heart. My faithful friend, you're there everywhere I go in life. My faithful friend, in the darkness, the light shone over your life. My faithful friend, you bring peace in my heart in the trouble. Faithful friend, you are Jesus. Faithful friend, you are Jesus. Fidèle ami, en toi je trouve la paix de mon cœur. Fidèle ami. Papa Ngumba, ya ville province ya Kinshasa, papa gentil. Oh, bana nyonso ya Kinshasa baza kobena papa Bopeto. A initiaki Kambo etali Kinshasa Bopeto. Et puis na nzela yango asengi na moto nyonso bandala mokonzi ya mboka président de la République ti na se biso nyonso toyamba likambo tosala ngo eza ya biso Bopeto eza ya mutu mosusu te eza ya biso na nzela yango instruisaki biso ba ministre totala ndenge nini tokoki kosala pour que to accompagner opération oyo na nzela yango tosololaki boyebi bino nyonso tu leader ya Maluku ezali honorable Papier Piana tosololaki na ye alobaki toya tosunga yo bourgmestre na ba matériel pour que permettre yo na population na yo na mwa muki oyo bolité za la contribution na biso pour que bolité contre la salubrité na commune ya Kilia na commune na bino ya Maluku. Papa Gentili à l'objet na biso il faut te prêcher par des exemples. Lelo yo to outil lancement mutu ko lancer Kinshasa Bopeto zali papa président de la République Yemoko asengi na biso nyonso alobi na bino ba bourgmestre il faut s'imprégner dans les likambo et puis population faut qu'on pèse vraiment matériel la matériel wana ya ngone mte ko permettre à ce que bino pe la population pour assainir commune ya Maluku et nga pe naza habiter ya Maluku yana lobi na silisi kuna na kimi mbangu na ya kotika matériel mais ba bisinga po banda salongo banda 5 heures po banda déjà salongo et na kokota pe na monde bosali na kozonga na kopesa réponse pe information pa ya yemei papa Gentini papa Bopeto ke Maluku bakotisi bayambi déjà Kinshasa Bopeto bazali kosala musala comme il se doit et na nzela yango pe na ko féliciter bino ba ndeko ya Maluku na oyo déjà bozali kosala yango nemte kosala bokono ekima pembe na biso yango pe kosala que mentalité na biso ezala malamu chef de l'état uti koloba il faut pas jeter n'importe quoi n'importe où azana projet munene ya makambo etali assainissement iko produire makambo ebele ba déchets autres ko bwaka lobby lelo bazo kata banzete déforestation yango des autres ils ont changé climat mais bazui système susu na ba déchets oyo ba kosala ngo makala na ba déchets oyo ba kosala banzela tebi ke Maluku ezali commune urbano rural pour ko bimisa milona il faut nzela za malamu alors na Maluku banzela za malamu te pour na okota pour que nous récupérer ba produit ya monte me permettre à ce que tokoka et qu'on va faciliter biso avec usine à traitement ya ba déchets bazali ko sala et sunga biso et puis na porter yo aux ana esengo munene parce que la émission honorable Piana la communauté pour la commune ya Maluku et ba partenaire nzela na ba partenaire za ebele tango nyonso za ko pousser pa ya papa Gentili pour que Maluku pe et kota na makambo ya kitoko
Donc na minute tozoyebisa yo tozozala na bato ebele tozoyamba maluku lokola ezali non habité et puis espace mingi eza vide bainvestisseur mingi bazwa na maluku mpona koluka korésoudre baproblème ebele lelo oyo soki mbula ebeti tozomona ndenge bainondation ezali kosalama eza d'abord comportement na biso toza kotonga mabe toza kobwaka salite eza kobouche bakaniveau et ntango mbula kobeta ekomi bakontribue otela biso likambo donc tochange na mentalité na biso bope to baza koloba ekota d'abord na makanisi na biso na bomoto na biso et puis na nzinga place toza kovanda yango nde mtoko facilité biso tozala na toujours na nzoto ya kolongo voilà nasepeli na yo napesi yo biloko oyo na kombo ya papa Gentini et puis na kombo ya honorable papi Epiana et puis na gouvernement na biso provincial na ngai moko na leli boso osalela yango ok et facilité yo okoka kolite contre makambo ya mabe oyo ezali na maluku makambo etali bopeto. Voilà, merci. Alors, nazobanda mbala moko epa na yo poubelle eza wapi? Carton moko ya poubelle eza wapi? Attendez, c'est pas grave. Et l'ingé laksa, na ba moment nyonso place toza, il faut s'adapter. Ya koluka ko créer place ni noko boka bosoto. Mala ya sima, la kanisi to ko équiper na ba poubelle. La fongoli, présent sachet. On va boire à terre, il faut qu'on a place, on a boire à et on a le temps qui poubelle. Voilà. Maboko. On a le boutique, on va boire à terre, on a un sika oyo. Alors, oyo, précieux. Vous avez bien nous comment ça? Voilà. Ça c'est pionnier. Maboko. Simbiso na maboko donc ezali na bapau awa tozali na babrosse tozali na bagilet tozali na biloko babote banzete kotia baranto bapioche place oyo tozomona keza malamu te okosalela pioche okosalela eloko nini donc topesi yo merci maboko makasi bokala papa maboko biso na maluku tozali toujours na nsima ya papa mokonzi ya mboka. C'est que maluku ezaka en avant tokotika na simate donc le roi bino boza kuna bino ndebo za balobi na biso maluku ekotika na simata mokolo kote tozaka na sima ya mokonzi papa ya mboka na sima ya Gentini Ngobila ye gouverneur ya ville ya Kinshasa totondi ba botoni malamu na ne bakanti biso suna biloko boye merci nda sufisa kozana na kobanga te yokani na moni ozosala ngai moko nazokendolo na yokaki dernièrement banungunungu kozana osabanga te zaboyi atie loboko
Merci. Je suis le lancement de Kinshasa Bopeto. Excusez-moi, je suis le Kinshasa Bopeto. Yemoko mokonzi ya mboka Papa Tshisekedi ye mutu obato azobenga Fachi Beton ye mutu awiti ko lancer Kin Bopeto. Alors papa ngomba ya ville ya Kinshasa Papa Gentili a lobaki na biso moto na moto apona place ya lingi pour que yepe lokola kuna moto nyoso kokoma te. Il faut dans la commune nyonso bato ba sentir que non Kinshasa Bopeto ezali loko biso nyonso photo s'imprégner yango to zwango za ya biso yango présence na yaki mais na komia wa en tout cas ekamusinga na kanzaki ta mususu maluku ndenge tozokanisa ta mususu ba zui yango te mais j'ai senti que ba zui Kinshasa Bopeto bango pe ba zui yango ba kotika la simate donc ba démontrer nga que maluku nde Bopeto. Merci. Na lingi d'abord na conscientiser population ya Kinshasa que ceux qui bakonzi ya mboka bazo mekano eza pona bolamu na biso nyonso ezaka pona bolamu ya bato moko te to ezali po ba sacrifier bato moko te donc mibeko mikano bazali kozwa eza pour que mutu nyonso azobika na ngumba Kinshasa azala na nzoto ya kolongono et puis ala la malamu azala na ndenge ya malamu tokani ya alors na makambo etali ba construction ndenge lobi que au monaki ngai oui tolekaki na cadre toujours ya koluka bana ya Kinshasa balala na ndenge ya malamu bana ya Kinshasa babika na ndenge ya malamu kembule beta babengaka te kende tomoni mama moko kuna zolo bananga mokonzi taila biso me pembeni kaka ye moko mto osala nini azwi salite abwaki na nzela o azwe batende kazo bwaka wana yango ne mtezo bebisa nzela elo ba kobelela biso bakonzi botaila biso yango Papa Gentili Papa Bopeto alobi Bopeto fo banda wapi na moto na mzoto na biso et puis na nzinga na biso na bandako na ndenge wana tozoluka ndenge nini bakoki kosala ke population avanda na ndenge ya malamu afutela ndako na prix oyo akoki kofutela azala na ndako ta mosusu ye moko pe akoki kozala ekomi ya ye. Kinshasa ezali munene rien que ndenge lobi komi na maluku ils ont représenté 80% de ville province à Kinshasa vu sa superficie mais ça habité te mais ce que totali lelo ndenge Kinshasa etongamaka pona bato mukie à 450 000 si je me trompe mais lelo yo to komi na ba 17 millions mais est-ce qu'on en est 2030 to koma combien et l'état faut réfléchir bato wana bakoya bakozala wapi bakovanza bango wapi yango yaki na idée ya Sosak hein eloko moko basali Sosak pona koloba ndenge nini bakoyi kotala lobby bato bavanda na ndenge ya malamu yango idée ezalaki kotonga na ba périphérie ko occuper ba place on a nous a occupé te ko tia ba condition nyonso to na place wana parce que lelo ba construction mingi ezotonga matozo benga ngo anarchique parce que zo répondre na ba norme te ba norme urbanistique ezate moto aya tongi likola terrassé moto aya bloqué boye oyebite ke ndongo tongi likola terrassé mai oleka te inondation lobi yo moko kozina ndako pe ko umela te ekobukana donc yango na nzela wana bakonzi ya mboka bazolala pongi te toza koluka ndenge nini tokotonga mboka yango yokaki na lubaki na yo toza na objectif ya kotonga nanu bato ya liboso 250 000 habitations logements ça sera maintenant des logements sociaux. Donc ceux qui totongi yango malembe ba place ba tongi mutu net yo soko vanda na ebite yo soki journaliste to ngo vanda ka côté mugundu soko vanda na masina to na ngaba to place moko ezali ke même na maluku place ko kisindaka ba conditions za bien te tant ba kotonga ba ndako ezana ba conditions normales na kanisi te ko vanda susukuna ko longwa wana ko vanda na place kitoko donc idée yango wana to répondre na ba besoin na bino boza la l'aise bo vanda calme bo va que librement na occupation na bino mais tozo tala nanu ba commune ezali vide ba place eza vide yango nde tozo kinotonga mais na lingi pe na attirer attention à la population parce que na yokaki ba mususu ba lobby moko nani ministre affaires foncières ayeko buka ministre affaires foncières ateki yango azobenga na batu non biso tokoki koteka eloko te poto faire souffrir population na biso to lingi ne population tonga na ba conditions normales et puis atonga na lopango na ye
yo lopango na yo te yo so batekelo na ndenga mabe okomi wana na kati mais tant mukolo lopango akoloba non lopango nanga est-ce que tokotika ya ta bino moko yo zaka na lopango na yo muto ya tongi na lopango na yo otika ete alors faut pas remettre état de droit ezali faut mutu nyonso tout respecter la loi soko sali na ndenga malamu te oza obligé oza la sanctionner mais après sanction kolela te parce que oyebaki déjà ba visa ki yo ki place wana eza malamu te toyokani ha na mukie na